Chers compatriotes, nouveaux frères de la résistance, nous sommes derrière vous. Nous vous demandons d'appuyer la Mouka. La liberté, ça s'arrache. Méga marche ce 30 juin 2019 dans toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Batoto ya Goma, ya Ituri, Batoto ya Beni, Batoto ya Kisangani, ya Rutshuru, Bana Betu wa Kasai, Bampangi na Betu ya Bandu, ya Bazaïre, ba Congo, Bana Kimpe ya partout. Nous sommes tous appelés à sortir dans la rue ce dimanche 30 juin 2019. Pour dire non à l'occupation, aux occupants et à leurs accompagnateurs. Conduisons tous nos leaders de la Mouka, ceux qui ont gagné les élections. Il est le vainqueur de la présidence. Clair que M. Martin Fayoulou a été élu. Et donnons-leur l'impérium dont ils ont besoin. Le moment est arrivé, c'est le temps fort. Maintenant, tous nous devons sortir. To bima biso nyonso libanda. To benga nguna ya mboka na biso. Ba oba kanyi mboka na biso na otage. Ngonga ekoki. Mwana alala te biso nyonso bana batata ba mama libanda. Les 30 oyo ezali mukolo ya suka. Mukolo oyo faut to telem. Mukolo oyo faut to lakisa na mokili. Ke to lingi li sous occupation te. Ke to zali peuple libre. Et tout lingi liberté nabiso. Kobanda 1960, toujours ka indépendance. Et kasi, indépendance wana toujours vivre en côté. Alors nous voulons maintenant réodorer l'image, il y a 30 juin, il y a journée wana, pour que tout écrire une nouvelle histoire en Mboka nabiso. Le 30 juin, et zali date moko, nous n'aimons pas en Mboka nabiso. Bangouna en Mboka nabiso, bangouna baby sa date wana. Yango biso nyon soto telema, le 30 juin, oy. Kobanana tongo to bima libanda to benga banguna ya mboka na biso to benga na pe ba accompagnateur na bango. Le moment est grave, le temps est dur, tala passe ko na kati ya mboka. Mboka na biso za limboka munene na richesse est belle, na kita est belle, kasi to zo bénéficier na ngote groupe ba individu bango ba zu mboka na biso na otage ezali Hippolyte Kanambe o ami bengi na kombo ya Joseph Kabila na o ya tie na pouvoir lelo to benga na bango nyoso banguna ya mboka na biso po la libre et mboka na biso kende liboso. Les 30 juin oyo ezali début ya soulèvement populaire bandeko toza sima na bino biso nyonso to kobima elongo to benga na banguna basa ba yini ya mboka na biso balingi mboka na biso te biso nyonso to bima et banguna bakende par le Rwanda lobby a kokende pa na bango. Tout a pouvoir au biso toli. Ezala na kati wana po bango ba mema biso na lolenge toli. Po biso de peuple to ko diriger bango. Batoto ya Katanga, biso nyonso to tika la libanda. Bana ya Équateur, to zala libanda biso nyonso. Bana ya Mbandaka, bana ya Inongo, bana ya Kikwit, bana ya partout na monde, ya Congo. Biso nyonso to bima libande longo na peuple na biso. To tika la libanda, bana ya République démocratique du Congo. Si bangune ya mboka na biso bako kima bako kende lokole salamaki na Egypte lokole uti kosalema mikolo oyo na Sudan tala exemple malamu yango wana to tika la libanda to lembate ba disposition nyonso ezwami mpona kolia na bino mpona komela na bino biso nyonso libanda to tika la libanda to zonga na bandaku te esalema lokole esalemaki na bamboka ya Afrique na Burkina Faso esalemi na Sudan mikolo oyo toyebi yango oyo ezali le tout récent yango wana to tika li libanda to bengani bango nyonso to pesi bokonzi na oyo bakanyaki élection mpe na nsima biso nde tokokamba bango sika awa lokola tozali peuple. Nous la résistance congolaise. Ingeta, Ingeta, Ingeta.